que bonga na biso belemi tuteli mapo ete tokangola Congo mabele oyo bankoko batikela biso ya solo eke ezosengela moko na kati na biso ayika mpiko aloba ete ngai naza kobundela mabele oyo bankoko batikela ngai ozobundela moto te tozobunda te ke po tobundela moto moko ke ye te tobundela po ye mboka ngo eza ya ye te na conscience d'un chacun il faut que toyebaka na mitu na biso ke tozobundela mabele na ngai donc yo ozobundela mabele na yo eza ya mutu te eza ya ono nazobunda te mpo na André naabunda te mpo na Paul au moins loba ke nazobunda mpo na baka na ngai. Ah, là nous sommes d'accord. Là vraiment nous sommes d'accord. Nazobundela mabele na ngai, nazobundela mpo na bana na ngai. Là nous sommes d'accord. Mais koloba te ke nga nazobundela mabele kolo Congo mpo na Kingandi po azala président ya Congo po azala mokonzi na Congo nga nazobundela ye. Oublions ça. Oublions ça s'il vous plaît. Ko tiango na mutu na yo te ke ozobundela moto loba nazobundela Congo. Nazobundela mabele na ngai et nazobundela bana na ngai lobi ke bana nga bazala fier ke ah mon père ma mère a fait quelque chose pour na mabele na biso voilà bundela kiango wana ezali ngo mingi atandi nzambe oyo mokeli oya kela likolo na nse nzapa nzakomba Kongo mungali tata nzambe ya mpungu tulendo bakomo sto benga kaye akozala pe content lui oui baza conscient na evre ngana salaki evre oyo nzambe asalaki ke biso tozala conscient ke tozobundela ngo tobundela te eloko yo eza artificiel oyo tokokuta na mabele mbongo tobundela te oyo pona zoba ndako tobundela ke mabele oyo nzambe asala tosala tu to protéger yango ezala bien. Voilà yango tosengaka na bino ke moko na kati na bino ayika mpiko tobundela mabele ya bankoko batikela biso na Kongo ya Congo oyo mokili mobimba ezali ke mokili eza kowelela ngo bango bazali mokili oyo mabele oyo nzamba atiela bango me bazobundela kaka oyo ya biso balingi babotola oyo ya biso tandis ke nzamba atiaki biso wana bati misusu balobi oyo nyonso eza kuna ya bango balingi nyonso oyo eza na mabele kolo Congo ezala ya bango ya biso te tozokama nyonso ezala ya bango ya biso te biso non bino bovanda kaka pamba biso mabele wana nde ya biso biso to contrôler mpona bino biso to gérer mpona bino biso to dominer sur bino e bino moko bandeko basolo bana nsomi ekolo Congo na bobungi moko eza koyeba importance eloko wana tozobenga mabele te likambo na mabele likambo ya mabele oyo bana meme na Biblia conquête oyo kala conquête na kati ya Bible babunda basala boye babundela eloko mosusu te bandeko babundela nde mabele bozoka ngai tina kati ya Bible botala Farao wakendaki asalaki boye Moïse ezalaki mabele bozoka ngai eloko mosusu babundela te babundela basi te babundela bavoiture te babundela mabele ezali bénédiction mabele ezali bénédiction tata mama kosazadaka nango te nzambe apesi yango tala batebele baza kolela baza mena portion bete bacréer eloko na bango tandis que nzambe atiaki bango quelque part mais lokoso na bango moyibi na bango ubwengi na bango bana bakende kobotola mabele bato mosusu ils seront confondus et voilà ils sont confondus les toutes aujourd'hui confondus et mutu akokotela bango azate bakotelaki bango bamoni alikango tokotaki ezosimba te non ekosimba te parce que c'est du vol ozowelele eloko ya mutu ti mutu ango mpe mokolo eloko akangami nango non c'est à moi yo bolobi non donne-moi une partie abi non je te donne pas c'est à moi mokolo eloko tiaka mokolo eloko akomona kaka aza na victoire albi c'est à lui non je lui laisse c'est ce que nous sommes en train de faire et c'est un grand combat une grande lutte où ils ont que dans chacun de nous a tellement bundela ngo na manière tout na façon tout pour te bato zo bundana bango bazo na ba système ba technique modèle na modèle que oui bon to meka ke boy on a pas réussi cela bon on va tourner la stratégie on va changer la stratégie qu'est-ce qu'il faut faire il faut utiliser leur fer comme ils sont très on va les utiliser pour ba kosa baninga na bango et biso to botola voilà ce qui se passe
Alors, comme ça se passe comme ça, nous savons que ça se passe comme ça, tout le monde que toko lâcher. Nous allons pas lâcher. Toko tinga manango tina suka. Voilà bandeko bana somme ko Congo et c'est le kambo ya mabele. Et tout le monde l'Armageddon, l'armée céleste, la guerre sainte est là. La guerre sainte. Oh, il y a un Congo, les gens ne croient pas à ça. On dirait, mais c'est une réalité, c'est une vérité. Que la guerre sainte est là parce que ce qui se passe dans la Katia Est, et ces alliés liés au sacré. Voilà, Est ou a Congo, et ça sacré. Donc, même Bangkok, on a biso, ou takinde ba kita kinde kuna na Est, c'est comme moi et bimaka. Quitter l'ande kuna, et voilà, basala oito benga mabele Congo. Donc bandeko bo sous-estimer te loko tuza ko bundela o lo bayo moko ngana ko bunda ndenge nini ngana ko se mettre ou pote na bundela mabele ngai mabele mutu musuti za yo ya bana na yo na ya yo donc yo le bi ya yo bana no le bi ya bango voilà les autres continuer mais ce qu'on a bo bungi o kanti ke te na zo bundela pote zelena luka ba français ba américains les américains nous boza très fort ba ko bundela biso ozo kosa ozo komikosa. Ils ne viendront pas pour vous. Bakoya po ete po ya zoba oza bolole ba ye ba so ya ba yeti. Yo za likolo awa mais azo tala na se. Ya zo tala sama bele zo ka zo tala yo. Il n'a pas besoin de toi. Yo za likolo ma bele. Ya zo tala na se ma bele. Ah bon OK, je vais aller. Comme il est con, il est là dedans, il regarde haut, moi je regarde bas. Donc, bango bazo tanase et voilà c'est pour cela que bazako kota na katia et loko tuza koloba bazako bunde bazako yiba biso mabele bazako botra biso mabele. Voilà l'Armageddon, la guerre sainte na katia ko le Congo, les anges oyo babimaki na katia est ya Congo batebele bayokaki ke ba ange bakitaki. Bato bayokaki ba ange kitaki biso ne soto lobaki yango ba ange bakitaki. Donc vous avez un problème moko spirituel. Spirituel oyo Nzambe asali ke abundela biso ngana yo. Yango na lingi émission lelo autant savoir. L'Armageddon, la guerre sainte au Congo, les anges oba kitaki na sengi na bengi papa moko na sina yambaye mingi na émission na ngai. Papa wasambulwa. Na bengi papa wasambulwa na en direct à Kinshasa, toko zala na ye lelo, toko solo na ye, yende ako yanola biso po ye asambela ka makasi. Azamo saleli ya Nzambe, amo bundeli makasi ya Nzambe. Yango to tuna po ete biso er musu motana musala na ye ngana na musala ngana lobaka papa wa sambula musala na ye abelela ka makasi na tata Nzambe ampungu tolendo nzapa Kongo mungali Nzambe mawi ba kombo nyonso oto belela ka papa wa sambula abelela ka ye toko tuna ye to so na ye na moni pe papa Kongo à côté na moni papa le mape azana biso toko yamba bango moko na kati na bango ako expliquer biso les effets oyo eleki na katia este oyo ba monaki oyo bandeko ba monaki c'est possible pour na bango papa wasambula za na Kinshasa bango na Kinshasa basusu bango ndenge nini toko tout le biyano nyonso bandeko oyo ningo koma akokoma question na ye na katia écran toko tanga toko pesa papa wasambula na papa lema na papa na biso na papa matondo na papa na biso lema bazali bango nyonso na ligne bazali wana toko tuna bango to banana ko pesa lo sako pa ya papa wasambulwa lo sako pa ina yo sika yo zali lo sako mingi papa na ngai sayala lo sako na moni papa na biso papa Congo pe azali wana lo sako pa ina papa Congo lo sako mtasayala. Voilà, na moni papa Congo azali, papa na biso papa lema pe na kanisi azali wana na kati ya telefone na ye, papa lema lo sako pa ina yo. Lo sako mote matondo mingi na bandeko nyonso bakolanda biso lelo pona kosolola matondo. Voilà, matondo na bino nyonso ndenge bo répondre na invitation na biso et comme siko tango ke to ya no la to expliquer bandeko o baza ko yoka tolobe ke l'armée céleste est déjà là sur place au Congo. Et puis, balobi, bazolo komoko balobi ke oui, armée céleste na Congo, bazo mona extra.
même mindele bo baza ko bunda na biso baza ko bomana na sima bangomino baza ko bomana na sima Adolf Nalu baza ko bomana na sima batuti mais ba sentir que il y a une puissance divine sur Congo. Papa na biso wa sambulwa yo ko lo bandenge ni na likambo to ke ba ange ba kitaki ba biso bango ke bo banga tepo maman moko pa benginga lobi ke papa biso na kombo ba mama nyoso mama wa benga ki lobi mama lobi na kopesa kombo na ngate na lobi ngai na zoko benga na kombo mama yebisa bande ko beza ko bunda na kata este ke mama abomba ka mwana 9 mwana kata libumu mama biso wa mama nyoso na kombo ya Nzambe yebisa bande ko beza na kata este ke tozana bango elongo to bombi bango toza ko batela bango tozo protéger bango e Nzambe alobi moko na kati na bango banga te Nzambe bakisi alobi boy yebisa bana na ngai ko baza ko bunda na kati ya est ke babanga te baza na victoire et ba accepter le sous-souté moto moko aya ko approcher bango aya ko ngana za général ngana za boye ba accepter plus personne na ndenge bazali ata baza mibale to misatu ba kende na nombre bazali mibale to basato po victoire ezali entre maboko na bango Nzambe apese bango feve ba bunda o eza ko résister ou azali ko désister azali ya Nzambe te o aza ko banga nanu te ngana mekananu te yebaka oza ya Nzambe te mwana na Nzambe banga kate mwana na Nzambe akendaka et voilà papa na biso wasambulwa malobe pana yo est-ce que yo kiango ndenge nini makambo yoki ba ange ba bimaki kuna na kati ya esponda yamba yo mingi na ba mission malobo mboka yo matondo mingi papa na ngai sayala pe matondo mingi na bandeko nyonso bo se disposer pona kolanda biso j'espère que papa na ngai bolimbisi nke na ndenge nakoki koloba biso banda bakoko na biso kombo oyo ya ba ange biso toyebaki yango te biso tobeta ngo bambasi tope bisimbi oyo bamende salaki biso bana ya Congo to Afrika tozana koyeba bisimbi bambasi wana soki tobengi bango bisimbi elingi koloba boye bisimbi bazali ba oyo basimbi mopepe basimbi mabele basimbi zamba basimbi mai pe bongo na bongo nde tobengi bango basimbi bomo ya bato nde na bakoko babengi banka to cour na bokuse bisimbi bisimbi vient de moko simba ok basimbi bomo ina biso ok nde bamindele bayaki kobosanisa bakoko na biso nzela wana kokosa bango ete bisimbi ezali belima to pe ezali biloko ya mabe vraiment or que bisimbi ezali nde bambasi na biso appellation ya ange wana eyepa bamindele parce que epa ya bamindele soki lelo bato batangaka bible base référé na mokanda na Apocalypse chapitre 12 verset 7 okoya komona ke kuna bakomi bitumba ebimi na likolo Michel na ba ange na ye babundi na elima pe azalaki na ba ange na ye kasi elima alongaki te yango azwaki esika kovanda te kuna na likolo nde babwaki awa na se na ba ange na ye do ba ange nyonso tozoka ba ange ya se awawa bango nyonso bazali ba ange démon ba ange ya satana oyo akoyaki na mabele na kati na planète oyo mpona kodétruire parce que mpona koyeba mabele na biso oyo tobengi terre taki na mongunia te mpona kodétruire mais mongunia oyo babwaki na se yende moto aye kodétruire planète mpe moto azogouverner planète tout entière nde kosala ndenge wana sikoyo biso uta bakoko na biso bambasi na biso bazalaka na likolo te biso tobengi bango bambasi to mpe bisimbi oyo basimbi mai basimbi mopepe basimbi zamba basimbi bomoto basimbi bomo ya bato bazalaka na likolo te baza na biso na se ntango nyonso bamanifestaka te pourquoi parce que biso bana Congo mpe Afrique topesa bango mokongo tokoma kokumisa baange ya bamindele baange Michel baange Gabriel mpe bongo na bongo mpe bango bazali wana baza komona bitumba na biso baza mpe komona pasi na biso mais intervention na bango ezalaka mpenza te c'est parce que biso tozali komipesa mingi na makambo nyonso etali ya étranger
yango mpe esali ke tokoma esclave ya baétranger parce que bazonyokola biso na kati na congo to paafrike ezali kaka baoccidentaux ozomona parce que baoccidentaux nde mutu baza kotya bitumba baza kokotya mikakatano baza kotya pasi mpe baoccidentaux nde mutu beye koevangelize biso na kati ya afrique bake koevangelize susu na kati ya asie bake koevangelize na kati ya amerike nde esali baoccidentaux bazwi bokonzi kati na mokili mobimba parce que baoyo bazovanda lelo na kati ya amerike na états-unis oyo baza kogouverne ezali baoccidentaux ezali bangai bafrançais ballemand bakei na planète na territoire wana e bapengani bakolo territoire tel ke baindien bango bakangi territoire wana mpe bazwi baindien batindi bango mosika bango bakomi kodomine kogouverne planète mobimba baeuropéen ok sikoyo europe ezalaka planète mobimba occident oyo tobengi occident afrique ezali mpe planète mobimba oyo tobengi terre e asie ezali planète mobimba oyo tobengi orient sikoyo nzambe ndenge asalaki alingaki biso na afrique tozala malamu mais avant mondele aya po baya kote koevangelize biso moto moyindo azalaki déjà parce que l'Afrique est le berceau de l'humanité donc bango moko balobi l'Afrique est le berceau de l'humanité parce que bayebi ke na kati ya planète habitant liboso ezali peau noire moto mwindu biso et pendant que tozalaki na kati ya planète bakoko na biso bayebaki déjà nzambe appellation ya nzambe ewuti na mondele te ntango tozobenga nzapa akomba akongo mongali onyashomo mungu wa mapendo mvidi mukulu naweka nangila nzambe pungula nde tonobenga na afrika mba na lingala nzambe ya nguya nyonso mondele te mutaki kolakisa bakoko na biso bayebaki déjà nzambe alors na ntango wana bakoko na biso bayebaki nzambe mabele na biso afrika ezalaki moko ezalaki na bokabwani ke kuna Ethiopie kuna Egypte kuna RDC kuna Angola kuna Gabon kuna Brazzaville kuna ezalaki bongo te ezalaki bobele mabele moko bakoko na biso bazalaki na bosangani bazalaki na bondeko bazalaki na bomoko alors bakoko na biso bazalaki minduki mpona koboma nyama na zamba bazalaki yango mpona koboma moto te bazalaki na bolingo moto aye kokota desordre kati na territoire na biso ezali blanc ntango bango baye balongoli biso kati na bolingo bakaboli afrique comme gâteau bakomisi Brazzaville lokola mopaya epai ya moto ya RDC Angola lokola mopaya epai ya Brazzaville bakaboli biso nde na kati na kokabwana nde tokabwani na mosuni mpe na molimo kompotana ekoti afrique eye kobeba kokwesama na mayele ya mabe ya mindele ntango baye kokabula biso Angola baportugais bazwi yango RDC babelge Brazzaville bafrançais Gabon le français ntango batie desordre kati na biso tokomi kopotana nde tokimisi nzambe na biso parce que na kati na kopotana na kati na kosanga bondeko ezali déjà kobenga satana na kati na kosangana na kati na bolingo eza déjà kobenga nzambe parce que nzambe azali bolingo alors ntango tobengani nzambe na ntina na kosanga bolingo na ntina kosanga koyeba ke tozali bandeko biso tokomi kobomana tokomi kotesana bapoison tokomi kowelana tokomi kosala ekomo nde ezali loba tobimisi nzambe ntango tobimisi nzambe kati na Congo kati na Afrique mongunia aye koyingela alors mongunia wana le diable Satan ntango aye koyingela kati na biso bayeli ye biso na évangile kolongola biso na nzambe ya bakoko na biso kokosa biso bakoko na biso bazali bandoki mpe komemela biso banzambe ya bamindele ke nzambe na bino kombo na ye mosusu bieto yawe yakendaki na Israel alulaki mwasi kombo Maria abotisi ye mwana wana nde mobikisi na bino totala nanu aliénation matale ntango bato congolais baafricain baye kondima ke nzambe na biso akendaki na Israel aluli mwasi Maria abotini mwana nde mwana nda mobikisi na biso directement toteki mabele na biso na mosuni mpe na molimo nde lelo tokomi esclave lokola toteki tokomi esclave ya l'étranger nde l'étranger minduki oyo abango ekorene kati na biso mpona kokotisa bitumba parci parla
lelo na este bandeko basali kokufa mpona nini loko oyo kuna islam ekokote domine christianisme ekodomine alors nzambe te moto atiki bango na pasi bango bametie na pasi mpo baboki nzambe bayambi mongunia islam mpe christianisme nde yango wana bamemi sikoyo pasi kati na biso awa este kaka te moto eza na pasi memi na kisasa eza na pasi kokufa ezali kaka na munduki te memi na maladi bato baza kokufa memi na nzala bato baza kokufa na baposo bato baza kokufa soko tali lelo oyo bato bakufi na este na bato bakufi na kisasa eleki kende na bamorke bato bazosala milongo bato baza kokufa ezaka na este te moto baza kokufa este baza kokufa eyebani yango tozokoloba mpona nini miyibi oyo bamindele baye kokota na nkombo ya bandeko na biso barwandais mpona nini towelana tobomana mpe bateki parti ya congo pardon parti ya congo nde kowelana wana esaliki bato bakufaka me oyo baza kokufa na kisasa baleki papa oyo baza kokufa kende na bopito lelo ekomi na bamorke bato bazosala molongo okei ntongo bimise bebe 18h ozomona bato baza kokufa na modele nyonso bato baza kokufa mpona nini bamipesi na mabe la souffrance est le signe de la bonté du Père Tout-Puissant ntango bato baluli mabe aza koreagir mabe ayeli biso nzala mabe ayeli biso bitumba mabe ayeli biso malade mabe ayeli biso kobomana nde lelo oyo alors toza kosouffrir po biso moko tolingi tosouffrir parce que le danger disparaît avec la cause sans cause danger ekoki kose disparaître te cause ya souffrance ya biso bana Congo ezali teke d'autre part ke koto boy ba Rwandais non Rwandais azali kaka kombo kotana mapamba boyeba ke Rwandais mondele mtavimbi liboso na aye abombani atiki Rwanda biba liboso moto souffrance na biso ezali na makambo etali spiritualité c'est ça Mvulusi Kimbangu le 17 août 1921 a déclaré alobaki boye bana Congo soki bozali na posa ya kobeka esengeli bozongela nzambi mpungutulendo mpobilaka ezali bamindele bakokoma lokola bato mwindo bakokoma lokola mindele Mvulusi Kimbangu alobaki yango te kende bino bokende boboma na bino boyina na bowelana alobaki nde bozongela bondeko bozongela bolingo bozongela bonzambe bokoma moto moko mpo soki tokomi na bolingo nani akokotisa mongunia mpo boma moninga kozanga bolingo tokomi na mabe nde akomi mongunia abandi kolakisa biso bizaleli na ye ya pasi bato baza kokufa kowelana bapoisson ekomi ya ndenge na ndenge. Mais papa Wasambula. Oui, papa. Oui, nakoyoka makambo nyonso lobi nakanisi ke conscience ebaniko kota na katikata moko na kati na biso na tango yoza conscient de la situation oyebi ke makambo tozo bundelango ezali esalama banda plus de 134 135 ans o tozo vivre nango. Mais eloko nini toko ko sala yoko ko sala biso toko sala o ko bale solo ekolo ko OK. Oui, pour na to longwa na nzela oyo o sikozo ka biso malamu. Oui, eloko nini toko lobake zela na kanisi yo fo kata nanu oyo kanga normal na téléphone. Allo ozokanga ya. OK. Donc, et l'oko nini parce que conscience o eyelio eyeli pe moi bato moi ebele. Nzambe atik conscience wana eya mais quelques-uns mingi bazana conscience wana te. Bazana no eyeli bangote. Mais nini toko ko sala o toko lobela bandeko en ce moment o bazo landa biso ke voilà bandeko. O lobi bien que mfumu Mvulusi Kimbangu alobake bozongela nzambe tata nzambe ya mpungu tulendo. Mvulusi alobaki teke bozongela ngai pote yaza nzambe te alobike bozongela nzambe parce que confusion aliénation ezala mito abatabike bino bosambela ka Mvulusi na bino wana. Donc bino bamsukole balobaka lobike yobike simbi e kamusi ngai mususu so jour à l'église de réveil les batab bazo bati simbi balobi bandoki
bisimbi baza bandoki ba ange nde baza ba ange bisimba bandoki donc confusion eza na kati mais lelo toza komona ke biloko wana nyonso esalama ezalaki ya solo bapreparaki yango po ete kota biso na kati bobungi toyeba na biso bachange bakombo batie bakombo mosusu lelo tozobenga yango na lingala lelo bango na lingala eza kindoki eza mabe mais lelo lobi yango na français ekomi ya malamu papa okoloba nini na bonani bazali na kati ya bobungi oyo baza koyeba te nini tokosala d'urgence parce que eza so ntango ya maloba mingi te eza ntango ya baaction ntango ya